Bolanda biso na Happy Box TV. Ça veut dire décodeur oyo eza na ba chaîne nyonso tout ya monde entier, surtout ya Afrique. Happy Box TV, plus de 400 chaînes. Cela veut dire quoi? Ba médiocre nyonso bakozwa so te na espace na Congo, que que soit les pasteurs, mais ba homme politique nyonso baza ba médiocre, bakozala so na espace te na Congo. Etike tozonga na nsima mpo na makambo ya messe. Messe wana topoka archidiocèse ya Kinshasa par le canal ya Senko eprogramaki marche. Avant tout batindaki balettre commission ya laïque, batindaki balettre pa cardinal, pa, que dirais-je, pa nani. Messe esalami na yango bien. Pendant la messe, monseigneur Mosengo a organisé que le moment très important. Ba, médiocre, au-delà de la médiocrité, baza kojouer ce qu'on appelle le nullité. Papa journaliste Yannick, so babiki boza ba nullité. Cela veut dire que tu es nul. Exemple, bamini na vie na yo que non, tu es nul dans ta vie. Cela veut dire oza lokola un vagabond, ngulu. Vaut mieux que toza médiocre. Oyebi contraire médiocre ezala nini? Excellent. Et toza na école primaire, conduite médiocre. Moi, il faut changer. Okokoma mpe excellent. Mais au-delà, oyo ya babeko baza ba nullité. Ba gaillard nul. Cela veut dire zéro. Les psychologues les appellent les instincts. Je ne dis pas instinct, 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 instinct. Un instinct. Baka nini? Soki babomi mutu, babomi basheke. Déjà Kabila aza kana, aza déjà na maboko ya Satan. Donc makambo kolivre eza te. Aza déjà na maboko ya Satan. Alors sikoyo ase transforme na nyoka. Oyebi so lelo, puisque banyoka bazalaka mpe na mboka oyo te, bisika tovandi na ville oyo tovandi, soki lelo nyoka akoti, abimi, tokosala nini? Alors Kabila aza nyoka kati na bato. Pays na biso eza komarche bien te. Yango tokosala marche wana ti na cathédrale. Topesi bamemo déjà abbé Mi oyo azali curé ya bacommunauté congolaise awa na City Jeep. Ye moko akozala devant. Basepeli makasi, contact ezoke très bien, préparation kitoko. Yango bakaliko bapasteur wana oyo ya bamukuna oyo bazalaka awa, bapasteur Vincent, bango nde basimba kaliko Kabila Masco. Biso lisusu te, kaka bandeko bato na bango. Oyo bapasteur ndenge basimba Kabila Masco? Kabila bakosimba bakaliko Kabila Masco, Mukunda traître, Soni traître, tozo comprendre. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, chers amis fidèles téléspectateurs de la www.congofrance.com, merci parce que vous êtes toujours nombreux en train de nous suivre à travers le monde. C'est déjà votre émission Showtime avec votre humble serviteur Yannick Wenge, Moto Nakibonzambe. Alors cette émission, vous savez bien, c'est votre émission, une émission de divertissement, l'émission qui vous permet à découvrir des réalités qui se passent ici à Johannesburg. Tout ça partout, tout ça en Afrique d'ici, tout ça partout. Cape Town, Durban, partout, ceux qui vont baisser numéro biso, beaucoup, biso. Merci beaucoup. Allez, boss, José Didi Pumba, merci beaucoup à tout le monde au Bambouara branché. Président James Kazongo, merci beaucoup à tout le monde, vraiment. Vous avez connecté na www.congofrance.com. Le développement de la solo, nyonso par rapport ya Kimbuta aza maladi, toujours ba rumeur oyo circuler, toyebi te si c'est vrai ou c'est pas vrai, toyebi te. Tozolobela surtout na messe oyo eutaki kosalama mpona bacardinal balivre président Kabila na lifelo, c'est-à-dire batindi ye vraiment non, akende vraiment na lifelo par rapport ya comportement oyo azosala epai ya bato ya catholique. Alors cette émission aujourd'hui, vraiment j'ai un grand plaisir de recevoir pour vous papa Philippe. Avec lui, on va parler toujours dans le cadre de cette émission. Je suis avec papa Philippe. Bonjour papa. Ah, bonjour ndeko, santé eza bien, ndeko Yannick quoi, na staff technique na yo, merci mingi et puis new year ba, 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 bonne année quoi. Merci beaucoup papa. Toujours lisusu na année ya sika, toza na janvier na 2018. Par rapport ya bamakambo ezoleka ebele, baactualité ezoleka, tomonaki kala mingi te messe ezosalama awa, ou soit messe esalamaki avant-hier je crois na Congo, masasi ebetamaki makasi lisusu mpona kocommémorer journée le 31 décembre, bavictime oyo bakufaki, mais masasi lisusu ebetamaki. Nyonso wana eza pourquoi? Bon, nangi nabanda liboso, nyonso tozoprépare Congo ya sika, entrée ya Congo ya sika. Congo ya sika ekozala Congo sans microbe. Cela veut dire quoi? Bamédiocre nyonso bakozala so te na espace na Congo, que que soit les pasteurs, mais bahomme politique nyonso baza bamédiocre, bakozala so na espace te na Congo. Etike tozonga na nsima mpona makambo ya messe. Messe wana topoka archidiocèse ya Kinshasa par le canal ya Cenco eprogramaki marche. Avant tout, batindaki balettre, commission balaïque batindaka balettre pa cardinal, pa, que dirais-je, pa nani, bango nde bazozwa décision mpona autorisation ya marche wana. Gouverneur Kimbuta azongisaki réponse, alobi ke non, aza na moyen te ya kosécuriser marche oyo esamaki le 31. D'où la constitution na biso eza kopermettre ke to avise kaka marche ekozala. Yango monaki partout dans le monde bato batamboli, que que soit même na Afrique du Sud, baactivité esalamaki. Tomonaki basoda moko te baye kobeta masasi kwa kwa ndenge esalamaki na Congo. Na Congo quand même bato bakufi ebele, masasi ebetamaki fort. Exactement, bato bakufi. Toza na bafille moko awa, Makaya, batindi ye awa, aza awa, Dorcas Makaya. Alors bacombattant ya Europe, bandeko na biso longonya, bazwaki idée ke non, batindela invitation, bakende soigner kuna, mais Kabila acamoufle acamoufle mosali bamontage mpo batindi na Afrique du Sud. Ametil Kazana awa na ndeko na ye na je crois bien sûr mama na ye, comme makambo ekomi politique politisé, tozoyeba makambo ezoleka te plus profond. Aza awa, mwana bato azwaki na balle perdue, mwana 18 ans, jeune fille ya 18 ans. Alors bato bakufi, oyo bakufi bato so babi 7 bato oyo, 12 personnes bakufi, tantôt eza ba 50 personnes. Donc vérité ezalaka te, moyen kocroire na bango eza te. En tout cas, le 31 wana yango, les, quoi, la CENCO, la Conférence épiscopale du Congo, après ba acte barbarie ya gouvernement ya Kanambe sans mandat, médiocre, ne bazalaki makanisi ya kolela bamartyrs ya le 31 janvier, basasa messe na messe action de grâce baprogramaki wana. Malheureusement, na messe wana bango bayaki te. Tomonaki bacorps diplomatique nyonso baye. Oyebi déjà bisika bacorps diplomatique bazali, est ce que espace politique, donc bagouverneur congolais bazalaki te? Cela montre que ils ne sont plus là. Tomonaki messe esalami bien, baleader politique nyonso bazalaki. Mais tomoni so bagaz ebetamaki, masasi so ebetamaki journée yango. Ah oui, c'est la peur. Bazobeta bagaz, bazobeta bagaz contre bainconnu oyo, bato oyo baza même na minduki te. Messe esalami na yango bien. Pendant la messe, monseigneur Mosengo a organisé que le moment très important. Médiocre, au-delà de la médiocrité, baza kojouer ce qu'on appelle le nullité. Papa journaliste Yannick, so babiki boza banullité, cela veut dire que tu es nul. Exemple, bamini na vie na yo ke non, tu es nul dans ta vie. Cela veut dire oza lokola un vagabond, ngulu. Vaut mieux que toza médiocre. Oyebi contraire médiocre ezala nini? Excellent. E toza na école primaire, conduite médiocre, mwana faut changer, okokoma mpe excellent. Mais au-delà oyo ya babeko, baza banullité, bagaillard nul, cela veut dire zéro. Les psychologues les appellent les instincts. Je ne dis pas instinct, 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 instinct. Un instinct, c'est qui? Oh, quelqu'un qui se comporte comme un animal. Ayebi makambo ezosala te. Donc ils vivent dans l'humilité. Donc eloko eza te, baza nul. Après messe, tomonaki bopoza bazalaki na kati wana, population eyaki ebele, bakomi koaccompagne baleader na bango ntina bandako na bango. Retour, allez. Babandi koattaquer bango. Babandi koattaquer. Eza bato bazwi baku lisusu, toyebi te oyo baenlevaki, oyo babomaki, parce que vérité likambo mpe ezoyebana, tozo comprendre te mpona eloko wana. Mais soit disant général Kasongo alobi oyo apekisi bato batambolaka 5 5 na ville ya Kinshasa. Batambola zu 5 5 te, pourquoi? Baleka 5 te. Soit bozala de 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 me bana classe oyo bazokende classe, baleka 5 te mpo akobeta masasi. Voilà, intimidation. Pourquoi, pourquoi? Mais cela veut dire sur l'occupation, la dictature. Donc c'est ça, baza kobanga. Kasongo wana azalaka congolais to aza rwandais? Mais Kasongo aza déjà kombo ya bacongolais, eza kombo ya bakoberwa te, eza ya mojikarara te, ya banorarara te, eza kombo ya bacongolais. Soki lelo Kabila aza wana, biso bacongolais faut toreproche yango, tokobengana Kabila. Du soki tobengani bakabila, akei na système na ye, tous les médiocres, bapasteur médiocre wana nyonso na Kongo ya sika bakozala te, et puis baeglise na bango ekokangama. Tolingi te tokɔta na Kongo ya sika na microbe, parce que ekorisque bamise multiplier encore, badiaboliser Kongo ya sika. Donc nous voulons un Congo meilleur, prospère, sans les microbes, sans la médiocrité. Yango mbano na bango yango wana. Merci beaucoup, merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs de la www.congofrance.com. Nous sommes toujours dans le cadre de cette émission, je tiens à raconter par votre humble serviteur Yannick Wenge Moto Nakibonzambe. Je suis avec papa Philippe Tobetara Masolo. Mais papa Philippe, tomonaki ma messe moko na bite so esalami te, ekosalama oyo baolivre Kabila epai ya Satana. Bantoma ya catholique bazolivre Kabila epai ya Satana. Est ce que esesalami to esesalami nano te? Non, kolivre Kabila epai Satana te, puisque Kabila, yo ozoba Kabila, bon, nazo comprendre bajournaliste epai na biso congolais nyonso de souche, mwana Bibwa, mwana Malweka, Sanga, Mamba, Kinkole, bayebi nkombo ya Kabila te, bayebi nkombo Kanambe. Kanambe bakolivre na maboko ya Satan ndenge taki ye moko aza Satan. C'est le représentant ya Satan sur na Congo wana eza Kabila. Epai na ye, soki bazokufa, ye azosala nini? Aza kose réjouir. Oyokaka te mokala na ye Mende abetaki bamercato emandia, alobaka nini? Soki babomi mutu, babomi basheke. Déjà Kabila aza kana, aza déjà na maboko ya Satan. Donc makambo kolivre eza te. Aza déjà na maboko ya Satan. Alors sikoyo ase transforme na nyoka. Oyebi so lelo, puisque banyoka bazalaka mpe na mboka oyo te, bisika tovandi, na ville oyo tovandi, soki lelo nyoka akoti, abimi, tokosala nini? Alors Kabila aza nyoka kati na bato. Yango congolais nyonso, soki omoni Kanambe na nzela, considéré lokola nyoka. Zwa eloko nyonso oyo oza nango, tutula. Amiyebi ke aza nyoka kati na bato. Donc aza sokoloba, donc liwa akokufa kala mingi te. Bato kokosala monseigneur cardinal Mosengo makambo oyoki yango te. Balobi ke non, azalaki mpe parmi cité na baliwa ya Mzee Kabila, Laurent Désiré Kabila, ce qui est anormal. Babino d'où la Belgique eza koutiliser mpo aboma mpe Joseph. Alors so totuni boye: soki ye azalaki participant na liwa Mzee Laurent Désiré Kabila, pourquoi akomaki président te? Po nde asali coup d'état, abomi Mzee. Alors nani yango sikoyo aza président lelo? Oyo aza président, ye moto abomi Mzee. Alors bedika mpe na prison bazosala nini? Bagénéral Yave na bavie na biso ya quartier te, bana osala kaka bakanga bango, bainnocent bazwa soki ba 50 ans, ba 70 ans, donc baza bainnocent. So cardinal Mosengo oyo bazosakana na ye, mon frère, eza mawa mpe kolela. Aza le seul cardinal noir, je ne dis pas congolais, oyo azalaka aux alentours ya pape, oyo bazwaka décision ya papoter comment marcher l'église, comment pour faire marcher l'église. C'est le seul moto ya ndenge wana na Congo. Biso tout tokosakana na ye bien, tokohonore. Monde entier barespectaka ye, monde entier. Monde entier. Mais biso awa tozobenga ye na bavagabond mosusu, bamédiocre bazosakana na ye. Mais toyebaka me valeur ya bato. Ozomona ke bato wana baza barwandais, baza bacongolais te. Donc bayebi kohonorer bacongolais. Vitici akufi awa, tomoni bamatanga esami partout dans le monde, mais na Congo absolument rien. Pour vous montrer que ceux qui sont là ne sont pas les Congolais. Soki bazaka bacongolais, balinga bahonorer Vetiti, balinga bahonorer président Mobutu. Ya hier, président ya Brazzaville Sassou Nguesso ate kobenga cardinal Mosengo, paraît-il, babongisa to basola mpona makambo ya Kabila. Kabila nde atindaki ye. Ah oui, omoni bato wana baza basous-marin. Donc envoyé spécial ya Kabila eza na Denis Sassou Nguesso Ah bon? mpona kocalmer kowa bacongolais. Mon frère, il n'y aura pas un autre dialogue ya médiation ya Cenco. Bango moko balobi bakoki kotrahir peuple congolais te, bakotrahir ye lisusu te. Oyo esalamaki wana, comme barespecte yango te, abuo pia. Cette fois-ci, c'est la le départ, la seule décision qui nous reste, départ à Kabila, puisque mandat na esilaki. Basango babi te, baboyi bain de sang na Congo. Balobi ke no, tokende na dialogue. Dialogue oyo ekoki résoudre crise. Souche nyonso congolaise, ntango esilaki, babetaki maboko. Après accord ya Saint Sylvestre, makambo nini elekanaki? Bafalsifie baarticle nyonso, il n'y aura absolument rien. Na bamédiation yango, bato basalaki, batie bango mopanzi. Tomoni Kengo na Obe nani Minaku, soki nani komoni nani Minakwara ya par président parlement, bafalsifie baarticle nyonso. To marché, tokende baélection, babisi premier ministre ya bango ya lokuta, gouvernement na bango ya bamiyibi, élection eza te. Merci beaucoup, papa David. To barumeur azotambola, André Kimbuta aza empoisonné, parti aza malade, azosanza makila, bamambo ebele ebele. Est ce que o aza wana Afrique du Sud, eza bongo ou c'est pas ça? Non, déjà omoni, Afrique du Sud bayaka na hôpital ya Milpark. Tokendaki déjà kuna, plus précisément nga mpe nazalaki na kati ya Kimbuta, aza te, toza na baconnaissance na badocteur. Alors soki aye awa, aza na hôpital nini? Bacongolais baza partout, à gauche, à droite. Alors selon barumeur mosusu, balobaki batrompe vigilance ya bacombattant ya diaspora congolaise, puisque tout le monde devient opposant. Yango babengi so bacombattant. Yoki te, ministre Ilunga, zoba oyo abomaki vie Chichi, abetaki etonga. Ilunga moko boye, alataka maneti moko boye lokola ligodo. Abika kolanda bacombattant ntina ndako, akangisa bango moko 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 moko. Azala wapi, ministre? Eh, mais eza ministre ya congolais ya diaspora. Est ce que diaspora tozalaka na ministre? Depuis tovandi awa, ozomona ke ministre ya diaspora ye asali conférence ke no botika biloko oyo à partir ya Kinshasa ya kokangisa biso. Yango tovandi na bamboka droit, mboka oyo bazosambisa na président ya république. Yo oyebi ke no bacite ye parmi bainfraction asali. Sikoyo yo ministre, par quelle folie okoya kokangisa bato? Ndu toza kozela nakoma na combattant Philippe, je suis contre Kabila, je n'aime pas Kabila, il est Kanambe. Donc Kanambe là, nalingaka ye te. Merci beaucoup, merci beaucoup. Selon France 24, président ya CENI alekaki na télévision, alobi élection eza impossible esalama le 28 ya 2018 oyo. Alobi soki moyen ya kosala baélection wana eza te, soki élection esalama na Congo, c'est que na 2023, ata Jésus Christ ye moko apostule na présidence na Congo, na 2018 oyo élection ekoki kosalama te. Oui, c'est, il est aussi médiocre, frère. Komona yango motema mpasi. Élection eza su te na Congo, ekosalama lisusu te. Il faut kobengana Kabila. Obengana ye comment? Élection eza te, bobengana ye comment? Ye mpe aorganize te. Non, non, comment que quelqu'un qui est sans mandat a organisé bino baélection? Ye mpe alobi akufa na masasi na moto. C'est ça, eza suwa bato. Parole ezaka esprit. Moni parole, olobi likambo, ezaka esprit. So olobiki ngai nakokufa na accident, yebaka bakotuta o. So obiki nakufa kaka, akozwa masasi kala te. Kaka bato wana kaka bakobete masasi. Ndenge alobiki Mosengo, Belgique ezoprépare Mosengo, ndenge Mukala ne Mende alobiki Belgique ezoprépare Mosengo mpo abetema, akobetama lisasi. Lisusu ekota mosika te, frère. Ata awa mpe so akiti na Afrique du Sud, akozwa lisasi. La parole ezaka esprit, liloba. Donc cela veut dire que ye ayebi ke bakoboma ye. Ce n'est que normal, parce que soki alingi président, akoza bakokanga ye ata 100 ans ya prison. Donc vomona akufa na ye, amona mpasi te. Sango bafuti babi kutu bazoluka batika minduki na baeglise catholique nyonso mpo ebima eloko mwa ndenge basalaka kutino. Oui, la diabolisation, bato ya médiocre. Omoni bato wana na bapaster na complicité, eloko bazomote ntango wana balingi bazwa baminduki, babwaka na baparoisse ya bacatholique nyonso, baparoisse nyonso, basaint Albert, basaint Norbert, basaint nyonso oyo oyebi wana, bazwa baminduki, babwaka na kati mpo babanda koaccuser bamisela be bacuré, baloba kende bacuré mpe bazoboma arme. Cela veut dire bapréparer rébellion, ndenge balâche ke balingi bapréparer rébellion. Donc ekotikalaka kosimba te. Peuple aza vigilant et puis bazocontrôler paroisse na bango. Bango balobaki baza na minduki, pourquoi ils ont peur? Yango le 21 oyo, marche mosusu ezali dimanche oyo, ekoyinda, ekoyinda. Kabila tie mosapi na moto. Balobi awa mpe bapréparation, communauté congolaise nyonso, eza kaka bacombattant te, bacongolais, bapaster, basango, bango tu bamobilize na bacombattant. Préparation eza nini? En tout cas kitoko, préparation ezokende très bien. Tozalaki na réunion lobi, nga mpe nazalaki na réunion. En tout cas ezali première fois navanda namona communauté bien organisée. Décision ya esengo. Après ça, topesi bacotisation na biso ya réunion, ekoti na caisse na biso ya bacombattant. Alors, succès messe wana eza déjà préparé très bien. Mwa basage ya bacombattant bamonaki déjà secrétaire évêque awa aaccepte. Tokomarche ti kobanda Yeoville ti na cathédrale, topesi memo. Basango mpe bakozala, bamama nyonso, parce que bayebisi nyonso, bacommuniqué seke na baparoisse nyonso. Eza e, ozala kimbangiste, ozala ngai motu ya apapapa, biso nyonso. Na bamama ya zando mpe baozala, oyo bazalaka awa, bamama gambela tu, bawatiere, bato tu baozala, basécurité. Ouais, donc bamama, donc so oyo aza Congolais, parce que ndeko na ye ta neti Dokas wana akendaki te, mavandi na panel licence esa nini. Balle perdue selon Ozo comprendre? Mais tolandi mpe fuite keno ndeko na ye mpe aza combattant na Cape Town. Vous comprenez? Mwana bato avandi na ndako, licence ezwi ye. Okovanda boonga na kokende biloko wana te. Leki na yo, licence, balle perdue ezwi ye, okosani. Eza likambo todémontre ke pays na biso eza komarche bien te. Yango tokosala marche wana ti na cathédrale, topesi bamemo déjà. Abemi oyo azali curé ya bacommunauté congolaise awa na City Jeep, ye moko akozala devant. Basepeli makasi, contact ezoke très bien, préparation kitoko. Yango bakaliko, bapasteur wana oyo ya bamukuna oyo bazalaka awa, bapasteur Vincent, bango nde basimba kaliko Kabila Masco. Biso lisusu te, kaka bandeko bato na bango. Oyo bapasteur nde basimba Kabila Masco? Kabila bakosimba bakaliko Kabila Masco, Mukunda traître, Soni traître, ozo comprendre? Comme ça ye ministre Ilunga, médiocre Ilunga ya diaspora, alanda bapasteur wana akangisa. Merci beaucoup, merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs. Molo Molo, Molo Molo vers la fin de cette émission Showtime, oyo présenté par Yabino Yannick Wenge. Yabi te papa, message ezani par rapport à bato tout baotala biso sikoyo mpona le 21, mpona makambo ndenge ekende, message ezani? En tout cas, papa Yannick, omoni na ye comprendre eloko moko boye, baquerelle oyo biso bacongolais tozalaka nango na kati ya communauté, eza makambo ya baappartenance politique na biso. Cela veut dire nga aza moto ya Pareco, nga aza moto ya UDPS, nga aza moto ya MLC, UNC. Mais tokeba, nasepeli mingi, makambo wana ezokende kosila. Sikoyo ekomi vision, biso tout tosangani, tokomi na bomoko, tozomarche vers Congo ya sika. Na kulutu Ngwanda mpe acomprendre mpe masolo abiki so nakebo nakebo rien. Tosangana biso nyonso, tokende na Congo nini ya sika. Congo ya sika eza sans microbe, bamicrobe nyonso bakozala te. Alors vraiment, eloko wana nasepesi. Omoni neti awa nde toza so tosangani, toyebaka makambo ya Congo. Cela veut dire que la mère patrie eza te. Soki olingi makambo ya UDPS, kende na chambre, bengana na bato ya UDPS, discuter. Là où nous sommes ensemble, koloba makambo ya UDPS te, koloba makambo ya Pareco te, lobelaka sujet ya Congo. En tout cas, bacongolais toza ensemble. Congolais tout atelemi, azomérite soutien. Tokotala. Et puis naza koloba deuxième, Moïse asala conférence de presse, alobiki aboyi bain de sang. Le bain de sang abimi mwana moke, akoki koloba ndenge wana te. Ya boyi bain du sang, mais Kabila azo koboma bato chaque jour na bain du sang wana. Tokokale Kabila ndenge nini soki asali bain du sang? Biso tosala bain du sang. Soki olobi koza na mbongo mpo tobenga na Kabila, tia mbongo wana age kobenga na Kabila, puisque bainnocent bazokufa, basango bazokufa, babomisi yango. Eza bain du sang ya Kataka na Lubumbashi. Moïse ayebisi yango très bien. Dokasi ye bato bazokufa kufa, Muyambo na prison, Frank Diongo na prison, yo bakoboyi bain du sang teke. Kabila azokopratike système ya bain du sang. Alo badéclaration wana, en tout cas epesanga kanda. Namoni mama moko aventurier vie tuti alobaki boye: motu nyonso akopratike moyen nyonso, moyen nyonso ya kobenga na Kabila eza malamu, na minduki, na rébellion, na révolution, na soulèvement, nyonso eza malamu. Voilà message vraiment oyo nga na memeli na ntongo ya lelo mpo bandeko bamédite yango. Biso tu tozala toujours together, oyo tobengi bomoko. Ingeta, ingeta. Kanambe départ bientôt, médiocre. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs de la www.congofrance.com. Nous sommes arrivés à l'apocalypse de cette émission. On est arrivé à la fin de cette émission. On est vraiment les pour la bino. Papa Philippe, combattant la Mboko, avec votre humble serviteur Yannick Wenge, lettre Y en majuscule, comme Yaya, comme Yaka, comme Yoka. C'est-à-dire lettre Y en majuscule. Votre humble serviteur Motonankolo. Alors, chers amis fidèles téléspectateurs, on est vraiment les. Ya koprésenter bino émission Showtime. Merci beaucoup na le boss José Dili Dipumba depuis Lyon na Mapoto, c'est-à-dire mosala ezoke kitoko. Équipe technique mobimba ya Congo France, je vous salue au nom de Jésus, parce que Yannick Wenge moto naki bonzambe. Chers fidèles téléspectateurs, d'ici là, portez-vous bien sur www.congofrance.com avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao. Amen.